Surtout ça, on a rééduquer bateau qui na obunga. Et donc pour na Karine Mokonzi, ce qui RTGA et que suspendre yé, ngana ko mona que peut-être va ligner peut travailler na bangote parce que c'est une battante na RTGA, c'est vraiment une battante. Il fait bien son travail et mission Nizalara, c'est l'émission le plus suivie na RTGA. Bango moko baebi kasit ba changer idéologie hein. Moni bandal so taille na téléphone assez le so ils en a battu oyo ba chaka e poids ba gangela kaiza bandal ba ebisa ke yuza icône yuza makambo yada bandal lobela biso ke non orthothanasie wana c'est le scrum ta somba nzembo akoma apesi artiste musicien fali pupa maloba koloba oh boto kosi e bongo ya ekina maloba te so yeza tozaka na ba chaîne à télé Alexis maloba na ye wacha na nzembo wana yoka nzembo wana nzembo muke c'est que c'est le scrum à apprendre musique te apprendre te parce que il y a uta na makam na bango parce que c'est là Alexis qui ndenge ba yemba rumba ya wenge monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé là-bas, site Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous avons information à temps réel. Congo Température. Et y a mon pépé Asika. Yaya Tobina Congo Température. Et y a mon pépé Asika. Merci bien très chers fidèles internautes qui nous suivent partout dans le monde sur www.congotempérature.com, site le plus suivi de la planète. Donc c'est bien moi votre humble serviteur René Abiri, l'homme à la dernière flèche de carquois de Jésus-Christ, le cardinal, autrement dit le pacificateur de la presse. Donc merci donc Nabatutu Bolingara Bisso, Petit les beaux, donc Petit les beaux. Caméraman VIP à Zolanda Bisso en direct de Paris. Donc merci aussi à Baïlo de Paris. Donc à Outaki na Kinto Kutana qui m'a soulé Zara qui vraiment carré. Gabi Lopoke Malcolm X. Donc Gabi Lopoke Malcolm X ainsi que donc sans oublier Eloge Mouyaya, le tout puissant Paola Schengen et Kilo à Londres, il y a Willy Moucheni, le véritable code mondial malgré tout Baoko Lugaraba sali réputation. Mais Bakoko Kate, parce qu'il y a Willy Moucheni, il y a toujours Willy Moucheni. Maman Fifi Lukala en Suède, donc Royal et Kinale, les mois si Mbongo Belé. Donc merci aussi à maman Chantal et Mampouya. Pourquoi pas dire un très grand merci à grande dame Lydia Kapajika et Poucha 10 000 fois amis d'Achanti en Koro. Veut dire que Bazua, puis moi c'est à Pembe. Il y a Tongo Lissous, donc je suis là avec Chris, l'artiste et musicien de Célio Scram que je salue, donc Tata Mapassa, où on a Pessi Bambote Sikazali. Je veux dire que toujours sur le Massoula, par rapport toujours à l'actualité. Et alors, Chris, bonjour, bonne santé, bonne orchestre, c'est ça qui évolue. Merci René Abiri. Tellement que ça, bien. Donc, il n'y a rien à dire. Vous savez les gars bien. Tout ça, même si le boss n'est pas là, il y a une grande équipe qui est là, qui est chapeautée par moi-même, le chef du groupe. Tout ça, Moussala, tout ça, Makambo. Et public Nabiso Bazo, c'est là-bas, depuis artiste à Kendaki, Mobembo, Tangazozonga, Awe la Bango, au piste Nabiso, ils ont déjà. Équilibré qui bango to comprendre que bah na ninga bascule bah na bona makambote et bah na bona makambote c'est pour cela tu bisi bango que yo de Jézoya bah bangala bango donc biso to yo de Jozo ezoya yo déjà parce que tout le monde qui artiste mo bazoye mana vidéo tango mosusu ndoki yo donc yo ana nde ngona bino bobaloli. Non, biso sala makambouté pour nous calculer artiste. C'est-à-dire que na Congo, mutu na mutu azana part naie, il y a responsabilité naie. Kala biso quand on grandissait, tout le bandé français quand on grandissait, tu
toyebaki ba fanatique a Wera bazalaki ba fanatique a JB mais lelo subitement ton tokoli tokomi ba fanatique ba changer ba komi ba fanatique ya bonne musique et na bonne musique au biso to salaka na Congo to na part na biso na Afrique to na part na biso na monde to na part na biso to za ko se conquérir na batoté mais to sala makambo oyo c'est pla tant to kenda ba Bijan tant to kenda ba Mali et tout ba tout na rara artiste asali ba œuvre nae ba sepeli. Merci beaucoup. Donc cela a fait énormément plaisir à Gisèle Zinda, ya Myriam et Mokonzi qui nous suit depuis quelque part. Donc merci. Tous appels artistes nabiso donc X Base Nyangankala. Donc boile veut dire que pas obimisa pas album na ekalate kitamata o apeza na 10 titres ayembeli batu ya danger na kati album na yo aniza na 10 titres bakalate parce que Rena Birazali attaché de presse ya artiste X Base ou azali ko na mu pepe ya makasi ya mabe balobi donc ba bafle ko pasuka bientôt là donc ils en a 10 titres ayembeli ya choisi matata ayembeli ya Willy Musheni ya Willy Etoka donc ayembeli donc ba boss poison kasereka ayembeli ba chibola skin bazolanda biso et alors Chris to solo la masolo yango ya mouvement to moni selo actualité audio moko bobutaki kobima que non jeune artiste moko boyala na poto asalaka na boulangerie abimisi audio et le créé moi ba polémique entre Karine Mokonzi na Félix Oazé kwa muku wa bongo. Donc yo étant artiste musicien na habité ce qui comportement wana au réussir ya onene. Et un adage moko au biso to yema na etumba la vie na coup de pouce poko mamunene fo matana mapeka bakulutu. C'est-à-dire que na âge yo biso to anango na makambo to sala, c'est-à-dire que toi bateau to yé na ba décennie oyo une vingtaine d'années ou une trentaine d'années. Mais micro oyo na caméra ezalaki déjà. C'est-à-dire que biso to yo rozala journaliste liboso te osimba micro. To rozala journaliste liboso te otonga mission liboso te na ko telema liboso ya caméra. C'est-à-dire que la presse a existé, la musique a existé. Babaka mutu oya komi ko bunga place oya uteli akomi ko zanga repère akozanga pe bato ko kumisa e. Donc c'est à dire que tu moni que ba zeni ta ba ve na biso ba Weranson et ba ve na biso ba Jube ba grand-père na biso po biso to ba fruit ya bana na bango. Tu réussi ça parce qu'il y avait de micros, de caméras. Il y avait de Papa Jean-Marie Kassamba et tout, qui sont des petits, les beaux, les grands caméramans à VIP. Voilà. Ils étaient là pour couvrir l'image, couvrir l'événement. On comprend. Donc, et ça l'a péqué. Et ça l'a qui n'a pas tout le roi, Zakari, Papa Soué, Venabiso, Mwanda Chebo Chamala, Maman Nabiso Mami, il est là. Oh, Bazaka, journaliste, Nenge Moko Nayo. Basala événement basala makambo lelo epesa makambo. C'est-à-dire que babara tant muta komi ko luka extrapolage tout dans la Bible tant grand prêtre Pierre a comprendre que yene do tambula likola mai nzambe le roi likola nyoso to sala ni akomodinisa tant muta komi ko mu matato akomi pe ko kitati comprend na bina yo mboka o izanga histoire izanga mboka te. Nga histoire wana ton ayoka qui ont j'ai été choqué et en tout cas place patron c'est le Skramaza nazo salier na courage à Roloba. Moi je lis le message qui est même lui-même la personne là et wa lo bagi makambo wana mais atinda pe ba journaliste o baza bandeko na yo atinda pe ba musicien na o baza bandeko na biso ba leka na ba TV baloba yango baloba ramutu ko sala mabete pour mabe kangaote et mabe na ye mataki mabe na ye epesi nzambe kanda tanga epesi nzambe kanda et malobaka ya moke ya Karine Mokonzi azani humble serviteur azana e grand tende ya koma Michael Jackson azana e grand te ndenge ye ya koma non aneka
journaliste à RTGA. A bêté le ronai, c'est-à-dire qu'il s'est senti faible, donc asa faible en esprit, faible en makambo. Yango le ronai choka qui est. Mais les loyaux, Tomoni, Bapesi, Karine Mokonzi, Sispation, contenu à lettres, oyo artistes et musiciens, on a Tindagi Tantine Fanny, à lobby que non, musique n'est qu'au bétel, suscité na kasa RTGA, et puis Toki Basango que non, il y a plusieurs artistes au Bagoyana Sima, peu pour nos routiques à lettres. Bon, au Moni Congo, biso na biso barti, nga na pesa ba combattre raison. Na pesa ba combattre grandement raison, ba na raison. Baza grandement na raison ya roboya biso to kinda place ba bazala rapwani biso na biso wa to lingani te biso neto yebeli makambo René Abiri lelo na ba trentaine d'années tout ça so nga na okoma na 50 ans na monde de la musique na rozala na yo pe pendant 50 ans to ko bebana to ko bongisa mais ceux qui yo moniki artiste mora se sentir lésé. Mais c'est que y a pas à muta makambouana. Bazalaka bongo, bavivaka bongo. On a bango boire à bassin. Voilà. Bavivaka bongo. Mais na artiste oazan calé, asa muta makambo, a go soutenir mutu oazan esprit. To boy ba grade ba toté, ba misu ba koma ja ba Yesu, ba misu ba koma ja ba Pierre, ba misu ba zo place ba santu. Mais na ebisio yo de Jésus ya. To sala o batu ba sala te to zora place na biso et puis na place na biso to ko réédiquer biso to za na pona ko réédiquer batu ba ki na obunga et donc pour na Karine Mokonzi ce qui RTGA et ko suspendre yé ngana ko mona ke peut-être ba lingi peut travailler na bango parce que c'est une battante na RTGA c'est vraiment une battante il fait bien son travail et l'émission Nizalara c'est l'émission le plus suivie na RTGA. Bango moko bayebi automat nango biso atoto kindaka kuna to yebi on ne fait pas la publicité il y a la chaîne na bango mais bango moko bayebi tu vois peut-être ndenge komaka lelo René Abiri journaliste de terminer na plateau mais emso muta simbi caméra mutu wana kabela rae emso mutu wana pe azara nzele ya chef mais muta chef par rapport à image donc c'est à dire que nga passeur Aza naebi que c'est vraiment une battante, elle est vraiment une battante ba courage nae et simba nango inchallah biso pe na mouvement to za ba suspension deux fois pe ba simbi au moins 3 mois mais tant au zonga ou démontrer de quoi tu es capable donc passeur Aza ba courage nae et simba quant à RTGA bah, la politique à 2 poids 2 mesures. Il faut savoir protéger le faible. C'est pas que bah Katuku Bianza, bah Bilorbish, bah Lolenge à Batunde et ça là qui est diminué Makambo. Merci beaucoup Tomé Kempe Kozonga Sima par rapport à ma solo yango. Rappelez-vous ou bien quel bon souvenir gardez-vous entre parcours ya Celo Scram via ba featuring o ya Sali na ba artiste et musicien congolais. Non, c'est-à-dire que ba featuring au Celo Scram à ça ba artiste congolais, il est cas vraiment en bonne et due forme dans la famille, dans les bons, sauf que ndenge na ye ko sale miso pa no René Abiri le roi caméra na ona micro no esimbelinga il fait comme ça nga yuma. Et donc, ce qui est dans lobby, il y a une chaîne mususu. Et comme René Abiri Koutou, Basalaka ne makambo. Et ça là, non. Featuring, c'était des gars qui met la ponanga. N'engena tambola, n'ena yokaka, fanatique, sanga que non. La chanson, nzembo to beta, il est cas qui toko mingi. Et mais nzembo sala makambo, yomo na samute mo yebiango po. De peur que ezala ngana ebi nzembo esala makambo ezali nzembo oyo Celo Scram ayemba na fait rigola Jésus de Nuance na lobi mokomi nzembo ezaka Celo Scram na mosomi nzembo featuring eza c'est que lingolo bela biso ke non orthotonazi wana Celo Scram tasomba nzembo akoma apesi artiste musicien fali pupa maloba koloba oh boto kosi
Et bon, il y a qui n'a malobade. Ce qui est tout ça na ba chaîne à télé. Alexis Malobanaye ou Achana Nzimwana. Yoka Nzimwana Nzimamuke. C'est que c'est le scrum à Pranae musique. Te à Pranae te parce que il y a outana makamna bango. Parce que c'est là l'accès qui est n'engi ba imba rumba ya wenge. De wana ya utaki na bachachu. Ya ndenge na bango so biso to na ba ndenge na biso ya wenge to imba rumba. Ya ngoto to yaki skona odem. Donc ça veut dire que tant to betinde wenza minzemba to betinde sikoyo rumba wenge, un chanteur wenge avec un chanteur wenge, dans l'esprit wenge, un esprit à wenge, parce que l'esprit wenge c'est l'esprit il y a ba battant, il y a ba soda. Mais apparemment l'animation c'est le scrum et ça vraiment qu'au tenir que la chanson et tout. Et puis Nzembo au moins il y a moko et tout et ça qu'on toucher vraiment beaucoup plus bah oh ils allaient qu'on toucher et ça rendre ba featuring. Et tumba ya la vie arbitre zaliwa adversaire dangereux yebango seyome sokyo cheboba yoko zala perdante lukata sengle ya courage kolonga masa yoka omoi banzembe nzembo partout au Kendara basinga biswango c'est le scrum taimbango de A tina Z pardon on prend c'est l'homme taimbango donc ça dit que ezana ngokaka ndenge bato balinga basala balinga ba bimisa danger on prend tant do a do banima so c'est l'autre baya tiki baya au Congote. Mais tout ça, na kati commune ya Bandal to solo la yango affaire ya Bandal. Bandal le communauté au côté boy en fait artistes et musiciens oh vraiment que non batut ba yebi man kati Bandal. Et ça vraiment na nyoso sama fierté donc na masolo forme na marambutu po biso to ilokanga na kokosate na yeba ki que c'est le artiste et musicien Bandal forme marambutu carré. Kasit ba changer idéologie hein. Moni Bandal so otali na téléphone à celle so ezana batu oyo bachaka e poids bagangela kaiza Bandal bayebisa ke yoza icône yoza makambo yaza Bandal net biso boto za bana matete to za bana bakisenso yesko za Bandal lungwa yango mona ke na matete ono kendo imba no orchestre vibrateur te poigne non tu es Robino Mundi non mon frère Isaka te tout le monde a rabattu mususu. Eh, Jésus Koubandima na mboka nete bongana ke yemba kuna sont deux frères qui oba sa misala malamu na ndenge na bango na pesa bomba fleur. Na bisa ro René Abiri biso photo beta mouvement oyo olongwa rapport sur vraiment transport parce que idéologie ça rabongo na matete. Il y avait pas mal de musiciens. Na matete. Ba musiciens oba ozaki ba kendaki na ba groupe abatu ezaki le maestro Fabro nous autres tout ça qui vraiment moi belete ba ombakola otolongwa vraiment matete na musique de que to oser tout ça ba test na ba orchestre et ba Bandal ya ba kitambo et puis bandima biso tozonga souci matin on prend tozonga souci matin de commisiko to beta to confirmer biso peut zo coupe wana to memango ezaka plaisir à matete. Merci beaucoup, ça a plaisir à ma tête. Et alors, toujours chité na biso petit à petit. Merci à Kishinga Pemba, le roi de Kung Fu, maman Chantal Mampouya, Talaka Rena Birindeng Azako Toka Bovedri Gala Bezo moi Malili et ça là vraiment qui toko makas. Et alors, Boni Masolo, Yaya Willy Moucheni, le véritable code mondial. Via comme politicien. René Abir. Avant de couper, on avait place Yaya Willy Moucheni au Talanga code Mboka. Vena Bisoto, ami de la culture, ça vieux vraiment la culture en Bokanae. Avant na Moka Mindele, il y a mondial. Mais à Tikalate Golobake, nga so ndeni non. Na solo na vie a yusinga NON. Abnanga NON. Na zana téléphone izana. Na relaxa message nae. Abinanga Christmas nga politique
Non, mais tout na vie alara déjà na makambo na ye. Na politique lokolo kende pas ki ko lukani. Te ya na bige abinanga cop na ye eza business. Baninga na baza batu ya culture. On comprend. Donc net bino bande ko presse, net biso ba musicien, ba comédien tout. Via Willy Moucheni ici wana abu pia. Au politique tout ce qui la bande ko basala rango kitoko kolega na Congo. Voilà. Merci beaucoup Chris. Et alors nous sommes déjà presque à la fin de cette très belle et grande émission Vérité sans frontières qui a fait énormément plaisir. Naba abonné na biso tout au balingara biso na Congo Température. Et alors Chris numéro et téléphone na quelques programmes et à mouvement. Ouais, programme en mouvement à base là déjà, na kacha yo déjà ba ko retrouver chanson nanga. On a dédié on a ya Willy Moucheni Nico Damboka, janvier. Tout le monde ba makambo isala mabotu muto beti boy. Grâce à Viorana pour où ils ont blaguité mambo naloba adodonga et bien haut basé là yo déjà ils ont vraiment un album où bon tout va recevoir là et ils ont la retour pour bazara deux musiciens au bakenda bazonga oui bisonan c'est le scram na Papa Wemba parce que aujourd'hui Papa Wemba azate na kisasa yo sora mise mo le kazo ba on la teki pièce ki ngandi ate so mona moto na beta ki chanki ngandi ate so si lo azuya na ba tube banzembu azuya na forme azuya na mituka mapangu butu izalaka nango déjà malgré bo bisa biso doteka azuya nango donc place moto na moto azali na bato balingaka musique bozi la musique malamu na bato balingaka bilamba bozela bilamba kitoko bato balinga mituka devoir à domicile ezali et boyo parce que nzembo biso ba Christmas to yembi donc na biso banda na botama na chaka nzembo nanga liboso mais quel biso ngata moi extrait ça la plaisir à makasi na ya Willy Moucheni na boss poisse casse poison kasereka na ridi bandu quoi ba fait apikisanga na mba nzembo mais non ça le plaisir. Bolingo si mode sirena memisaki Yesu ekulusu nangonga ya suka lelo volontaire ninya kobima amemisanga charge a pasi ya bolingo navele wa motema pasi na nyango akokonsole ngai bazala kyofulanga mopepe ya bolingo lelo mopepe bongwani uraga efuli etiki seleo skandale sko yoka sko place moko fili akuma kizemi ya munanga alinga kitobota baby love lelo avorté sans permission ya munganga love na lelina minoko nyonso aboko yoka na lelina lingala aboko yoka na lela lokola mama mbilia peut-être koyokela ngata mawai souffrance ezali kisi ya bolingo yeba sekele na yango pona kopanga sentiment mwina nanga se fili akumba kizemi ya munanga alinga kitobota bebilo lelo avorté sans permission ya munganga na lela lokola mama mbilia peut-être koyokela ngata mawa phénomène kenaye phénomène abimaka simambula tukumisa to kenaye botika koloma phénomène eliwa René Abiri na biso non biso tout aratolo te poto ebi oto nango ba savoir faire oto nango tout tangela ba chic ba bazela ba osepela. Merci beaucoup donc à Cornelia Givenchy qui nous suit depuis quelque part. Il y a Willy Moucheni, le véritable code mondial, Paola Schengen et Loge Mouyaya. Donc Lydia Kapajika veut dire que Lydia Kapajika, grande dame. Donc pas comme les autres, elle contrôle. Il y a Rolo Bezate. Merci à Trona Ritz Beauté qui nous suit depuis quelque part. Artiste et numéro de téléphone. Et puis il y a quelques dédicaces parce qu'il y a comme déjà dans Souka. Ouais, bah dédicace nangai.
Numéro nanga d'abord il y a contact, il y a plus 243 81 98 08 994 81 98 08 994. Donc salutation nanga ya liboso ils ont un petit frère nanga Ozola nanga na Hollande. Shekina Black Pearl Kapala. Shekina Black Pearl Kapala. Donc salut lui c'est mon habilleur, ça dit que mon toisan bilamba oyo. Maintenant bah j'ai na pesi mbo de place aux ana madame nayo. Mon cher ami Nicole Fulwabo MCC 4 et yona madame na pesi no bambota trop ton na quitté na Paris na bossa TV nanga Didier Douma force tranquille na bossa ya Claudio Mwaka va ve na ngai na bossa na